ke basape misu bakomi kokomisa sape lokola délinquance moko boye. Donc toyebi te, faut torecadre nanu, totya intelligent mpo motu tout ntango aotala sape ayebi ke non, sape wana aza intelligent, aza mayele. Tala biema na ye, tala façon d'être na ye, tala comportement, tala elobeli na ye. Donc te ya lisusu basaper, faut tozala respect. Hein? Tosalela collaboration ya Papa Wemba na Stervo Senyakos ebanda oke bien, mais oyo ya biso ya kilelo ekomi nango ya bainjure, ya bamanquement respect, hein? Ya baingratitude. C'est pas ça, c'est pas bien. Te, bango wana wana eza badépassé, wana ekomi cope mosusu. Mpo saper, faut présenter. Tala ndeti Global Télévision, Trésor Moscou, en tout cas vraiment ba fan ya Global Télévision, on a aussi un an, merci. Balandi ya Global Télévision avec ye moko Trésor, merci vraiment, merci, merci. Et talaka tozalaka ntango wana azalaki te, mais tondo ozalaka bapremi bapremi grâce à ton travail, et puis merci encore. Bandeko tu bokolanda biso, en tout cas c'est net moment, toza na échangeur ya Limete. Donc mama na mobange na événement ozala bongo lobi samedi. Donc en tout cas vraiment, en tout cas merci beaucoup à tout le monde. Donc voilà. Toujours. Léopard de la sape intelligent. Je suis là. Minute oyo toza awa en échangeur, match eza mabe. Lobi babie bando kotaka wo wo wo. Donc wana babie wana eza lokola bachamp. Bachamp tout bando senga bato bando sepela nango. Donc eza babie kota wo wo wo. Guy Mongala ye. Guy Mongala bilamba. Léopard de la sape intelligent. Ba sapeur oyo bafingaka te. Oyo eza kitamba na mama mwilu te, Versace te, foulard ya Versace yango na yango na se na na piton, piton yango awa oleka te. Guy Mongala, léopard de la sape intelligent. Guy Mongala, message okopesa bamélomane ya bonne musique et ouais, puis, ouais, ouais, ouais. Surtout basaper, basaper mpe bakoya po babi musique etambolaka na sape. Po monsieur mpe azalaka saper. Bah ouais, parce que chaque ndule artiste artiste ayaka na collection moko, donc oyo batandi sika baki yango wana. Otandi, tosombi, obeti, tovérifie. Donc oyo na opesa kaka comme message na mwa liteya lisusu, basaper, faut tozala respect. Tosalela collaboration ya Papa Wemba na Stervo Senyakos ebanda oke bien, mais oyo ya biso ya kilelo ekomi nango ya bainjure, ya bamanquement respect, ya baingratitude. C'est pas ça, c'est pas bien. Te, bango wana wana eza badépassé, wana ekomi cope mosusu. Mpo saper, faut présenter. Tala ndeti nga Guy Mongala, président léopard de la sape intelligent, mwana matete. Tala bilamba. Pourquoi ka intelligent? Mais oui, intelligent ye mpona tomoni ke basape misu bakomi komisa sape lokola délinquance moko boye. Donc toyebi te, faut torecadre nanu, totya intelligent mpo motu tout ntango aotala sape ayebi ke non, sape wana aza intelligent, aza mayele. Tala biema na ye, tala façon d'être na ye, tala comportement, tala elobeli na ye. Donc yango totie yango léopard de la sape intelligent. Place wana basaper intelligent, ya badélinquant te. Oleki na TV tcho tcho tcho, oleki kote oyo tcho tcho. Non, c'est pas ça. Lakisa nde bilamba olati nini. Ebango kuna balati te, balati te, balati te. Fredi Matete, maître Goyo Pitbull, échangeur lobi ezalaka Ferre Gola, Ferre Gola na minute oyo. Olio pa intelligent, zongiselanga te intelligent ko olio pa intelligent. Olio pa intelligent. Ferre Gola intelligent. Le padre intelligent. Lobi na échangeur, boya ebele, boya mobondo nde kaka toyaka. Merci. Tomonana pembe pembe na biso. Basaper tozalaka na couleur te, toyaka kaka kolakisa bilamba. En tout Hein? cas, merci beaucoup. En tout cas, on est ensemble, papa Hervé Ferre Gola, lala na pio, lobi akoya lokola. Ferre mwana nzamba ye, tomoni nzela. Ferre mwana, Jésus akoya lobi. Tokotandaka mandalala na mama puta. Pembe pembe. Tout le monde ozwa bénédiction. Ba politicien so boye ndule bozwa bénédiction. Ba joueur bozwa bénédiction. Ba sapeur biso yo le pas de la sapeur intelligent bozwa bénédiction. Merci Ba beaucoup. homme d'affaires lobi Jésus akokita ko bénir échangeur mobimba. Baolanda yo, baolanda na Global Télévision. À Global Télévision, on est là dit Guy Mongala léopard de la SAP. Napesa ta numéro. Pesa numéro. 089 14 79 815. Wana WhatsApp à Guy Mongala, le président de léopard de la SAP. Intelligent. Ils sont finga terre. La tarande. Bla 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 tiwa. On se retrouve dans Selembao. Mbrrr. Merci beaucoup. Donc voilà, pour comprendre, nous sommes en pleine échangeur et limité. Donc voilà. Nous les vraiment déjà les lois à balance. Donc il y a beaucoup de gens au Basilier. Donc toi qui veux tout tout soit bah passe na biso pour tous en accès. Biso ba pandisango. Donc ba pandisango tout bazar. Donc voilà. Merci beaucoup déjà na bande surtout. Donc ba bonsoir. Lisusu vidéo. Donc lobby nous les alliés. Lobby nous les alliés. Vraiment ba restriction na ndule oyo ozala makasi. Et puis ba yebisi biso lisusu que ba yebisi biso lisusu que streaming ekozala, mais il y a beaucoup de restrictions dans concert oyo. Donc donc neza wana bozomona VIP ezala ndenge likolo, podium bozomona ngo ndenge eza kuna. Donc likolo batu bato ba ozala likolo et ozala bongo hein, bato ba ozwa ba ozwa bien na bango ya VIP ba ozala likolo. Donc voilà. Et puis zone o nyonso eza ozala parking hein, ba ba voya na ba mituka na bango bokota na kati awa. Donc botalaka espace nango ndenge ezaleli. Donc espace eza vraiment monene. Donc vraiment tina sima awa tout awa il y aura des gens. Donc voilà, bozomona. Donc tant tozoloba ke artiste a su vraiment espace ya monene. Donc voilà aussi ma mobimba aussi. Donc voilà la famille. Toya lobby na discipline. Donc toza likolo likolo te. Ndule oyo eza ndule oyo Ferre Gola kobeta vraiment na niveau ya Kin. Donc eza concert moko populaire. Donc voilà. Merci beaucoup na bandeko nyonso tout. Donc voilà.